Tokokende Coupe du monde te. Drapeau oyo faut emonana na monde. Bakita bamata mopepe oyo bango bakozwa na stade de martyr wana 3-0. E ba marocain eza ndenge na bango wana eza ba faux fouillant. Ba marocain basatana na eloko mosusu te que défaite. Toganye awa 2-0. De Congo tobeta 5-0. Kuna pa na bango mpe tokoki koganye bango 1-0. RDC Congo eza pays moko hospitalier biso toyambaka bato bien chez biso awa. Maroc eloko basa eza ba faux fouillant. Maroc eya vraiment bakomona kosanti Congo. Tokoganye bango 4. Léopard baza na litige na ngai 50 ans na sport nazwa ata bombo te. Congo lisolo. Congo lisolo. Tozobeta na Maroc tokokende Coupe du monde te. Eh, obi nini? Tokokende Coupe du monde te. Mpo na nini? Léopard esala nini? Non, Léopard baza na litige na ngai. 50 ans na sport. Nazwa ata bombo te. O bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Congolais nyonso meta la main, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Majorité opposition tosimba na Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Toke RDC. Congo lisolo. Pronostic na ngai ntango congolais c'est clair biso faut gagner bango 3-0 parce que cette fois-ci il faut tokende Coupe du monde parce que la dernière fois que tu participes à la Coupe du monde eza na 1974 donc mbala oyo yo en tout cas RDC eloko ya makasi tokokende coupe du monde e ba marocain eza ndenge na bango wana eza ba faux fouillant donc ndenge eza boye biso tokolamuka te keno parce que bino boye tobeti mal tobeti nano na bino bale te eke bokomi soki par mégarde soki par erreur ya président Fekofa aya koyamba bino na retard eke bokomisa yango comme un sujet à problème comme si que non biso tokotenga totya bino ba peau de banane mpo bozala na bonne condition te mpo bobeta match. Non, RDC Congo eza pays moko hospitalier biso toyambaka bato bien chez biso awawa donc bazala l'aise tokoyamba bango bien bale eza fair play tokobeta match na bango toganye bango na pa na biso na pa na bango. O bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Congolais nyonso meta la main, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Majorité opposition tosimba na Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Toke RDC. Congo lisolo. Bon, mpo na ngai etake patriote ya mboka oyo en tout cas tokoganye bango 4 mpo tokende Coupe du monde. Drapeau oyo faut emonana na monde. Mpo na ngai vraiment pronostic na ngai yango wana. Congo lisolo. Ngai naza patriote congolais, je crois bozomona drapeau oyo eza vraiment lokumu ya mboka Congo. Bakita bamata mopepe oyo bango bakozwa na stade de martyr wana 3-0 bakozwa 3-0 bakita bamata le 25 baza na 3-0 et puis tokokende lisu mpa na bango kuna na retour le 29 tozwi bango qualification toza ba congolais. O bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Congolais nyonso meta la main, Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Kongo elonga. Majorité opposition tosimba na Kongo elonga RDC. Bana Kongo tosimba na maboko, Toke RDC.